Basalaki boye mbongo yango yo mutu obandaki koke koleka na television na place na ye tango abandaki koluka groupe akokota tango a souffrir pona koluka asala kombo osalelaki ye ale tango akufi nde oye kobima nga kafioto fioko fion po owelela mbongo c'est du n'importe quoi ba fan na nga bato oyo balingaka nga soki olingi opesa nga pesa nga nde na nga boye nalia na nga eh po soki nalali ekomi ya kowelela tozomona eza mbala liboso te. Arrête de dire que aza na bana mibale. Non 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 non. Toyeba bantu maman. Okanisi ndako nyonso ezalaka na bosoto te. Quand tu dis ça, ozobimisa mobali na yo mémoire ne ozovandisa na kimia te. Respecte ye ko inconnu lokola roulage. Amoni corps eleka, ayebi ku bembe te soki eza ya mwasi to mobali. Amoni corps roulage s'il vous plaît. Atelemi asalue. Limemia wana yo moko okopesa mobali no ovanda na ye na ndako te. Quand tu dis que non, abanda ko considérer bango te, c'est que olbisa pululu incapable, abanda ko abandaki ne kowanga na bana na ye epa na yo. Mama. Eh, abi bana ngo ba kitoko eh. Surtout wa Lubumbashi. Le devoir nous appelle, mesdames, messieurs, vous qui nous suivez sur Nouvelle Tendance Télévision. kombo nga bato badeforma nga na inter nga eza bato ebele apo ba Cynthia c'est toi. Avantage ya spiritualité ezali que la spiritualité étant que ezali pouvoir absolu. Mwana pondu bazala na bakombo na bango mwana ofifi mais soki omemi kaka pondu omona mwana pondu Kimia. Papa. Ndenge ngai naniokwami na boloko ya bolingo oyo. Nzambe alingi nazwa mpe bambongo na nga bien yango na prefere nasala nanga vie oyo. Toyebi ke Accepte de porter cette bague que je place à ton doigt. Eh, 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 mama na ngai eh. Fongola matoi oyoka lisolo. Mwana Londres, mama Gisnovit ameme biso ya solution mpo na loposo ya nzoto na biso eh. Yo moto obeti ya batampo esala 15 ans 20 ans esilaka te. Mwana Londres alobi solution ezwami. Somba kaka Gisnovit pakola na nzoto na yo e na ismen ya pamba nzoto ekokoma lekeleke pwete pwete mwete mwete gu balapa solution ezwami mpo na boposo ya nzoto na biso e kobanga te yo moto osala 15 a 20 ans tampo esilaka te mikusa na nzoto makodia mapalata bokono nyonso oyo etali poso ya nzoto na yo e gisnovit eye na solution eye na solution mwana londres aye na solution Kobukana te, livraison nango eza partout dans le monde. Kobukana te ndeko na ngai ye. Solution ezwami. Mpo na kozwa biso eza nango facile. Plus 44 74 24 025 437. Na bandeli lisusu. Plus 44 74 24 025 437. Balapa. Fidèles amis internautes, vous qui aimez Nouvelle Tendance Télévision, vous qui aimez l'émission Planète des acteurs, la seule émission qui vous donne des informations concernant l'artiste na bino, comédien, concernant humoriste na bino, concernant makambo ezoleka autour hein, oyo ezoleka na monde ya baartiste comédien ekomi lokola je sais pas nabenga yango buzz ekomi lokola actualité ezalaka nango mais tokomesana mpe na internet yango lelo musique ebimisi lobi kuna nini ebimisi mais bacomédie ekomi mwa moke trop En fait, euh, depuis un moment, je voulais bien que tout cela, parce que kozala na bino boye nga namona yango lisolo, donc bo commenter, bozo koma ba message, on a eu aussi à poster, bo poser ba questions concernant ba sujet tokolobela lelo. Premier sujet tokolobela makambo ya Euh, commerce euh, président Elombe apesi ba initia a, a recommandé ba artistes et comédiens bakende ko s'adhérer na Sokoda. Deuxième point tokolobela dossier ya maman euh, maman euh, Coco mwasi ya feu euh, Chico Pululu tokosolola makambo yango et puis tokobeta masolo ya Herman Kasongo. Donc dans l'ensemble nde elo esali ke lelo totonga ensemble na bino bandeko ya diaspora na bino bandeko botala biso depuis Uganda Toyambaka ba appel na bino depuis euh, depuis les États-Unis. Merci de nous faire confiance. Merci surtout de renouveler votre confiance. Hein. Ata tobebisaki lundi, mardi, boye susu. Ata tobebisaki mercredi, jeudi boye lisusu. En tout cas, ko renouveler confiance wana na nouvelle tendance et surtout ko inviter bandeko misusu ba s'abonner na nouvelle tendance, ça nous fait fait énormément plaisir. Alors, on va commencer euh, par euh, le message. Il y a artiste Elombe Faustin Soukari pour na proche na bien ke Chouké. Tomeke kosolola na ye ayebisi biso alobi un mot concernant euh, baorganisateur bato baorganisaki matanga ya Chico Pululu a félicité bango et puis na ndenge arecommandé bacomédien basadere na Sokoda. J'aimerais en tout cas nayoka yango nga moko te mpo nalobaka information so nabombeli bino namona neti eh? Neti mwa goitre ekobima nga donc euh, toyoka yango ensemble et puis euh, voilà. Chers artistes, chers collègues, bonjour et félicitations encore une fois na Bomoko ndenge matanga ya Pululu eleki. Euh, encore une fois les comédiens ba oyo bamona qu'on dirait euh, toza nde ya suka tolakisaka toujours sens ya organisation oui. euh, totalelaka bato te au moins tosalaka premier pas po te ba En tout cas, vous allez, il faut pas, il faut pas nous appeler, s'il vous plaît. On est en direct là. Balanda biso, basunga biso. Félicitations à tout le monde. Euh, ce matin, je vous passe le message par rapport à Sokoda. Sokoda, oyo ezali Société congolaise des droits d'auteur et des droits voisins, tozali ba créateurs des œuvres de l'esprit, tozali ba interprètes, ba metteurs en scène, ba auteurs dramatiques. Merci pour euh, cet élément. J'espère que boyoki yango ensemble avec nous, avec beaucoup d'attention. Bomoni comment est-ce que l'artiste Elombe a motivé bandeko ne ba comédien avec beaucoup de simplicité bakeke kosadere parce que oui sokoda yango bato mosusu batiaka yango mpe ka te mais eza na bato oyo basadera déjà bayebi baavantage yango ndenge ezalaka makambo na vie ebongaka omeki okei oapproche et puis le reste nde okoyeba euh, eloko nini esalamaka kuna eloko nini esalamaka kuna. Alors na compte émission Planète des acteurs, je pense que baartiste nyonso balandaka biso, bafani ya baartiste bazalanda boza connecté, bokende koyebisa baleader na bino bakende kosadere na Sokoda wana, message ya président Elombe. Alors euh, sans plus tarder, j'aimerais bien tokota sikoyo na vif ya sujet na biso ya lelo. Bandeko, internet ya koyinda, internet ya kopasuka, bao mpe bazalaka na batelefone na bacharge ya mokie mpe ya bashisho, bacharge esili likolo ya batitre, likolo ya bavideo. C'est tout le jour que bavideo ezobima. Mwasi artiste Chico Pululu asalaki émission. En tout cas bobengi biso de partout, falani bito di yo, il faut loba. Alors euh, j'aimerais avant naloba tolanda sikoyo po Chico Pululu, c'est un bon bantu. Omoni soki oza bantu eh, bakoko na biso surtout bakota bakamwena wana, mère mosusu azalaka na Bukavu, mère mosusu azalaka bantu, ça se passe comme ça. Yango en tout cas coup de chapeau mpe ya son âme apema na kimia, asaleliki bantu na ye ya na parmi basi na ye oyo abota na bango moko alobi ke ye na Chico Pululu batikalaki kokabona te. Elle vivait en Angola, elle vit en Angola, voilà. John aye azalaka na Kini, biloko ne mosusu ya ndako ezalaka na Kini. Or artiste Chico Pululu azalaka entre parenthèse na mwasi mosusu awa. Donc mpo na biso tokoloba ke azalaki na el Luanda na el Kinshasa. Sans plus tarder, tolanda nanu réaction hein, soit euh, badire ba ya mwasi na ye hein, madame Chico Pululu oyo azalaka na Angola, parce que c'est ce qu'elle a dit. En tout cas tolanda nano ba, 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 badire na ye et puis on va retourner po tokota mpena na sujet yango, toyeba qu'est-ce qui ne va pas na ba belle sœur na biso, parce que bango baza nango ba belle sœur, biso toza na biso na compte ba comédien. Toyeba qu'est-ce qui se passe réellement, bazowelela finalement nini, po mobali yango mpe ya bango akufi déjà, bana baza ya kotikala, baza nombre de combien? De 10. Na nga mosusu babi bana baza 10, na nga mosusu babi bana baza 4, côté mosusu babi bana baza mibale. Tokoyokela nani? Tokondima nani? Tolanda nano élément oyo ya madame Chico Pululu oyo awuti na Angola et puis on va retourner. Mpe ya Pululu, mpo en dehors ya mosala azalaki master na biso, est-ce tokosala mpe badémarche te? Ye mpe kuna alembisa motema bino mpe kote obotia na se, bozalaka ini ye mpe akota na kati ya la team de Pululu, tosangani. Team de Pululu te, la team ya bana ya Pululu. Eh, la team ya bana ya Pululu, so bobongisa yango bongo eza bien, parce que nde tovandi awa, bamarie bazali le mosusu nga na bato mosusu baotala ba: la fille n'est pas honte ya passé, alobake azalaki kaka toujours mwasi ya Chiko. Na kanda. otinda mpo mobali Toloba ke ngai lela mosusu bato bakotala image, bakoloba ke la fille n'a pas honte ya koleka na TV, koloba ke ye akufi, vraiment azalaki mwasi ya Shiko. Nazoloba mpo nayebi ke naza na engagement te, mais bango baza na baengagement na bango oyo baza dia basala mabala. So otali bona maboko ya mosusu baza na baalliance. Yo kutu ozoloba na yo mpo otinda deja biloko ke heure na oyaki ni palais na biso ezala bien yango. Si biloko na ngai, ndako yango eza na ndako ya koko. Et puis nalembraki elobi, narappelaki nese naza na importance na ntina nango. Su te bana oyo balaleli yango, bana oyo bazosalela yango, baza bana na nga, eza problème te. Mais ya kozela liwa, comment préparer? Mais nazalaki kaka étonné. Et puis na remercier présence ya motu nyonso aki koassiste biso, na motu nyonso acontribuaki na même na présence, même na finance. En tout cas merci, merci vraiment na soutien, surtout numéro 1 ya papa Saisai, en tout cas na mpo na organisation. Et puis na mama Olive, mama Olive, merci. Premièrement merci na mama na soutien na yo ya makasi, et na papa Masumu mpo na soutien nyonso, mpona position nyonso oyo bogéraki eleki na kimia, na kimia, voire même biso tosombai bafleur. Ngai nasombi fleur na ngai mpona présenter fleur na nga. Tokomi bakombo biso nyonso, bamama, bana, tosombai bafleur na biso mpo tohonore. Azwi fleur na biso, asengi baprotocole, bapesi feuille wana, apasolaki yango. Mpo bamatisa bino likolo. Biso te, basite banon na biso te. Biso bafleur na biso, ngai, bango kutu bazwi bafleur na bango, baki odepose na nsima mokongo, place bafleur dikupa, place bafleur ebande kolekana mpo evanda na nsima mokongo. Ngai lokola nazalaka na nga mutu oyo na nde kozela ye te mpo tobebana na ye, nayebi mpe ke nayeli problème na ye te. Naye kolela Shiko, nazwi fleur na ngai na nko mpo fo nakunda, nalekisi yango vraiment liboso, natiaki yango likolo ya nini, parce que nayokai kanda. Mais c'est comme si façon tosola, c'est comme si bino bamama bana Pululu bozalaki na bino mal à l'aise na kati ya matanga. Tozalaki à l'aise te, à l'aise na famille ya mobali, bazalaki na accueil na biso, mais na ye ndeko na biso mosusu ke koko, tobandaki koapproche ye, voire même so batali video oyo ekoleka ya matanga, biso na bana na biso tovandaki boye, tozwi bana na ye baye boye, mais heure moko abengi bana na biso, bana na ye bazonga place ye avandaki. Excuse, nalingi natunaka mwa mutuna moko. Est-ce na bino nyonso tu na ye koko na bino nyonso, Pululu alatisa moko na bino alliance? Yango oyo ngai nalobaki mpe na butu, ntango abengi bato wana bazongi, nalobisi bango na bi, oh, nabandi komilobela nga moko mpo ese trouble nga bon. Mais ngai nayebi ke Shiko abala te. Mwasi Shiko asalelaka présentation kala, oyo epesa abala na ye, ndeko na biso ezali oyo azalati manete. Alati manete na basuki na ye ya batenti. Abala na ye ja, mobali na ye mosusu aza mari. Voilà, en tout cas, on a suivi avec beaucoup d'attention. J'espère que bolandi mpenza ensemble na biso ndenge nini Madame Shiko Pululu ya Luanda alobi aolela moba papa bana ne te, aolela moba. Ngai na répété eh. Na bino bato bokommentaka, oh leki songisongi mingi. Non, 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 je ne fais que répéter ce que la dame a dit. Azolela papa ya bana na ye te ndenge baninga mosusu bazolela papa bana na ye na bana na bango. Ye azolela mobali na ye parce que bazalaki mwasi na mobali. Voilà. Alors madame Shiko Pululu, faut tosolola yango bien ya lelo na bino, akotela motu te na kozala normal. Natali bavideo na yo, madame Coco, tu as pris quand même le temps d'insulter, ya kodénigrer baartiste comédien à la personne de Pakalowi. Vous avez eu le temps, parce que moi j'ai estime envers yo, eh. Vous avez eu le temps de critiquer, voilà, il y a eu des comédiens oyo bakendaki morgue te, il y a eu des comédiens, pardon, oyo bakendaki cimetière te, odéplora yango, ndeko na bino vraiment Shiko Pululu. Voilà, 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 voilà. Et so nazonga depuis le début ya makambo oyo, bato ya diaspora ku basilika, bato wana batantine diaspora basilika na sujet oyo. Botiki collègue na bino, bino bokei place boye kofete, tout ça, tout ça. C'était juste mpona bala baprouve bato que amour fo ezala ndeko na bino etu etu. Sikotalaka ndeko sikoyo na bato nyonso bakozala basusi. Je pense, selon moi, mama abota Shiko Pululu na mwasi na ye nde fo bazala mpena na susi ya kosakana te. Quand je parle de sa femme, oyo balalaka na ye, balamukaka na ye, donc madame Coco. Mais à notre grande surprise, moi je vais te dire une petite phrase: ce que tu es en train de déplorer na bato oyo soi-disant ba, ba barespecte mémoire ya mobali na yo te, baabandonne ye na cimetière, par rapport à badire no nde otoloba na réseaux sociaux, nde otoloba na bimission, mais tu es en train de faire la même chose que bato wana. Nazongi su na nsima, toya babantu, mwasi so akufeli mobali, tara ke non, par rapport à baage momuntu ndenge mama moko quartier mpe akufeli ye mobali, mama église bazo encadre ye, famille na ye ezo encadre ye. Mais madame, ata kutu eyaki no, oyaki na fête ya mariage, hein, samedi. Dimanche ata journée repos te. Bakundi mobali na yo. Bon, osalaki rancune na bino, voilà, ozongi pa na yo. Directement avec des émissions, tu penses? Ezalaki bonne option. Alors na ba émission ngo fa obeta ata masolo na yo moko non, ozo déplorer ba fait na ba geste ya ba artiste comédien oyo basali na deuil, basundolaki pululu. Ce que toi tu es en train de faire. Mais parmi ba durs non, tu as dit mobali na nga ba bazo baza ba jalouse parce que mobali na nga atikeli nga makambo. Nameki ko analyser moke makambo nini artiste Chico Pululu akotikela sa femme. Bana te, makambo lobi eza bana te. Bateni na ye ya scène te, makambo lobi bateni ya scène te. Succès soit buzz. En tout cas, permettez-moi de te dire, il y a beaucoup de gens basala ba buzz ba deux mois na ba kini oyo. Esila pe bakenda kaka ngwa. Ozalaka soi-disant artiste et comédienne. Okoma belle sœur parce que olingaka comédien. Tika koyokisa pululu soni. Tika mémoire ne pema na kimia. Tika ko critiquer ba artiste et comédien. Ils n'ont rien à voir avec makambo na bino. Au moment où yo moko oza na ba tâche na nzoto, genre que oza na ba défaut, arrête de critiquer les autres. Bakende cimetière to bakende 4 personnes. Na morgue compter bato na morgue. Combien de personnes bakende na morgue batikaki pe occupation na bango. Musu pa na mutuka te. Et ya kolandela ba image okende na mutuka pe ni na corbillard ni na mutuka famille okende na mutuka mona ba cameraman. Tout tolandela ba image bien au moment ozolela mama yo moyi ba danse bando bina pembe na cercueil. S'il vous plaît. Moi personnellement je prends je, je préfère attitude ya basi oyo ozobenga basi ya libanda basi ya makangu ke ya yo. Je vais citer le nom de ma, ma mère Amazon. Pour photo pour ba conseil musu ba makambo to ko ma pe ko lobela ngo na ndenge ba comparaison. Pour explication nete hein, o expliquer moi na ndenge boye théorie yoki te. Tila pe na ba bâtonner. Conseil nongo na préféré ça na ndenge bâtonner. Mère Amazon. Na de ya papa Wemba. Aolela bakomi ba koto ba oshwe photo bima ya famille. Donc ce qui veut dire bato baloba que mère Amazon a considéré ye pour ye a reconnaître ka bana na ya papa Wemba oyo bazalaka na, na photo wana. Il y a eu beaucoup de choses na internet bato bafinga mère Amazon mpe bazala. Est-ce qu'alobaka? Est-ce que mère Amazon alobaka? Papa Lisala kufa tika mwasi azalaka jeune fille entre parenthèses ndeti yo. Na matanga ba artiste makambo ebimaka ebele. Est-ce que mwasi ya papa Lisala aloba? Je te salue madame, on était avec elle je pense le 8 mars année passée. Ba comédien belé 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 bakufi bazaki na basi te soit basi na bango bayebaki oloba te devant la caméra. Soit mibali na bango batikeli bango makambo te. Nazo se poser ba question ti sikoyo nayeba likambo ni makambo. Eh kolo na bikama Nzambe. Oyebi liwa ya moko omoni liwa na bato bakufeli na moto akufeli eh, proche na bato ya mosika na prefere kobata mosika attitude na bango ke yo moto ya pembeni madame. Comportement na yo totinda bato baloba ebele sur yo. Comportement na yo moko bato baluka sikoyo bapesa ba comédien bakomolobela yango bapesa biso explication ndeko na biso comédien ya Chico Pululu akufelaki ndenge nini par rapport aux émissions. Nana ntango fula bango te eh madame. Artiste Pululu kutanga azalaki na Kinshasa nano moni toyeba ba photo ba Nana Ketchup mwasa Fally yo kutu photo na yo eyebanaka nango te. Il y a beaucoup de gens oyo baza surpris ah mwasi ne yeyo. Surtout olobi ke non atika ngai abwaka ngai na émission attends. Combien de basi oyo artiste Pululu abotaka na bango na monde entier abwaka bango na banzonzingi yo kantika abwakaka mwasi liboso te ya suka kaka yo moko. Ah mama obetela mbala star tolo foza Fally. Yaya mobali no atikeli yo makambo bolingo mpo na biso na presse mpo na biso bato nyonso mona te yebi ke non Chico Pululu atiki basi mibale yo na madame la portugaise la pardon l'angolaise atiki bana 10. Pourquoi séparation ya bana? Séparation pourquoi? Et ça, ce que tu es en train de faire, ça décourage beaucoup de personnes de t'approcher même. Par rapport à ma chronique théâtrale, je suis chez moi, on m'appelle. Oui, moi ça Pululu, alinga asala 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 zela droit de réponse et bambanane nga neti nga na yaki na na tisi ya matanga yango na boyaki nango sa émission après ma enterrement. Na boyaki nanga siko nga simple journaliste to ndo soane kana ndenge émission. Tango opesa droit de réponse moi si veuve zela. Mobali asali même pas une semaine. Obengi ngai na ba collègue to sa droit de réponse, to sa droit de réponse par rapport nani ata ba fingi. Oza mwasi okufeli mobali yaya. Oza mwasi okufeli mobali. Donc kosokola. Non ba sokoli yo te. Ata oza teti, je sais que tokóma na biso na temps de la grâce, voilà, makambo ya famille ezalaka te boye boye, mais ce que tu fais, tu es en train d'insulter ton homme d'une autre manière, tu es en train d'insulter ta belle famille. Bato no bapandi matanga te, okei na ndako. Toyebi ke so moto akufi, ata mwana mobali akufi, mwasi akufi, bakanga chambre, bakanga chambre. Ntango mosusu pasteur oya mpo bolalaka na ye wana, asambeli, et puis obimisi biloko ya mobali, azalaki na mwa veste, azalaki na mwa nini. Famille soki ekozwa, ezwi oyo mpe oyo na mwana mobali ya mokolo, bapesi ye. Mais yo nyonso wana olingi yango kaka te. Mama, baza oyebi makambo baafricain, makambo biso babantu oyo babima bayanke, tokoza moto olobaka mingi, mais place ya makambo, mwasi avandaka calme. Ata boke fête, nga naloba mingi boye parce que naa na plateau na nga moko, et puis awa eza angle makambo ya mosala. Mwasi, même na fête, même na lieu public, bisika bamibali baza, bisika basali matanga, lokwa organisation mariage na yo moko boye, osilisi, nayebeki après mariage na osala baimpression pan pan pan, na tu appelles la presse mpo ça droit de réponse, parce que oboyi kofula mwasi wana Ngola. Ah yaya, toyebi mwasi ya Puissance Saisai Maavero, toyebi mwasi apakala oyi, nabosani komona na bapage, omona na bapage mwasi apakala oyi, ye mama bana ne ye babalana officiellement. Oui, babalana officiellement, je sais. Mwasi ya président Baliosomo, bauta osala koofficialiser. Mwasi ya président Ntiakala, bauti obala na décembre, je pense c'était le, 20, le 21 décembre, mais bato bayebaka déjà mwasi ya président Ntiakala ye wana, mwasi ye wana. Bon, yo loko olobi ke no mobali no de son vivant anede ya kofula yo, tobimisa yango, ata kofula yo mpo atikeli yo makambo. Bon, ntango ayeki vivant ande ofula yo, tondimi, mais na bafoto soit ata ya kolakisa mpena na miso ya bato boye, seke bana kitambo kaka ndenge bayebaki yo, mpo biso na presse toyebaki na biso mpe yo te, soit baproche na ye kende yalamaki no na moto na omona pululu te na vie oyo bakende mwasi na ye kingande ndeti kunga e nayebi nanga yango te. Ce qui m'a vraiment, hein, esali ke nabimisa, naloba, napesa opinion na nga comme bafani nyonso, eza parce que tu as débordé, tu as exagéré. C'est pas comme ça que ça se passe. Toi baafricain ko, s'il te plaît, bino basi bacomédien, bokomoyokisa bacomédien soni mpo na nini? Nzambe na ngai, oyoka kuna mwasa Sudiata afingi bacomédien, okobaluka kuna mwasa nani afingi nani, mwasa nani, ti wapi bosalir bali na bino? Nous, on a besoin de vendre nos artistes na bon, na ba bon côté na bango. On a besoin de promouvoir baartiste na biso na baœuvre na bango. Makambo babezwe pola pola ezanga ntina te. Kende ofandisi bato, batie na kiti mo na trône, obandino mpo oloba, surtout oyo eswanga na fula bango te. Yaya, ntango okutaki Shiko, bana no baa bana liboso te mpa na ye, baa bana suka te. Mosu mpe akobima boye, mwana esike owanga ne oboya ye, atiki kutu immeuble te, ye bambili ngambo boso atikaki immeuble, elingi eza ndenge. Peut-être mwana mobali oyo asalaki, oyo azwaki rôle ya Shiko Pululu na matanga ye Gedeon, oyo azwaki rôle ya Shiko, alelisi bato na matanga e miso bilamba papa na ye eza mpa na ye, oyo anda ojoue nango, okopesa ye, voilà comme opreste nango mpe etikali mpe lokwa symbole mo famille mobimba, voilà, asuccédé papa na ye, ekomi mpe succès et tout, tout ça ezala mpona bien ka ya famille. Toi, tu penses que bana ka oyo boti bango basali so, bana oyo boti bango kamba bango basali so, bango kamba bazala basaint? Exemple typique, bovanda na ndako, bata poto bayeda mobali no peut-être na bacode na biloko ya mike mike, sans pourtant abwaka bango na banzonzi, baza bandeko ne. Tu penses que mwana kaka oyo omoni ke no aza sacré ye wana nde bana bato mosusu babotama na ba sans verre, sans blé de nuit, sans blé ciel? Non, so bake kosala batest ADN, bango nyonso babima kaka bashiko Pululu, bango nyonso bana Shiko Pululu. Alors, s'il te plaît, surtout moi personnellement, arrêtez d'abord de m'appeler, arrêtez d'abord de nous contacter na Nouvelle Tendance, tokende tosala interview, surtout eloko tobomanga nde dans sa droit de réponse ya madame wana obi kofule te. Osali droit de réponse par rapport à quoi, yaya? À là, je pense que on avait eu le temps de poster votre image ya bacollègue, ya bafani ya mobali na yo, tobimisanga ta bongo, bango mpe baintervenir. Alors nga nalinga mpe osisa likambo oyo nga mo te, nalinga mpe koloba nga mo te, parce que bokoloba ke Verlande Bito tozokotela mwasi Angola. Non, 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 naza porte parole ya mwasi ya Chiko Pululu ya Angola te. Moi, je suis en train de plaider mpo na bana nyonso bazala uni. Aza na bana 10, alors arrête de dire que aza na bana mibale. Non, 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 non. To ba bantu mama okanisi ndaku nionso ezalaka na bosoto te quand tu dis ça ozo bimisa mobali na yo memoire ne ozo ozo vandisa na kimia te respecte ye ko inconnu lokola roulage amoni corps eleka ayebi ku bembe te soki eza ya mwasi to mobali amoni corps roulage s'il vous plait atelemi asalue limemia wana yo moko okopesa mobali no ovanda na ye na ndaku te quand tu dis que non abanda ko considérer bango te c'est que olbisa pululu incapable abanda ko abandaki ne kowanga na bana na ye epa na yo Mama. Eh, abi bana ngo ba kitoko eh. Yozali kosi na yuda ye yo libanga na talo yozali kosi na yuda ye yo libanga na talo nabonzeli yo motema na ngai ye yaya yesu e nabonzeli yo motema na ngai yaya lokola abele abonzaki mbeka epai ya papa nayembeli yo libanga na dawidi yeyeyeyeyeye oyo osalelinga ezomonana ezosalema na bomoi nanga ezomonane ezosalema ezosimbama na bomoi nanga yaya soki bato ya mokili baza kobinela bango baza kokumisa bango yango nga naponi nayembeli mokeli na ngai ye oyo asala ya minene na bomoi na nga atikisanga mabe achangea bomoi na nga lolenge ya kozala nga sara ye abongola bomoi na nga o oh, yesu yo e nabonzeli yo loyembo oyo e nayembeli yo mobali ya libala e yolingenga na alona yo mpe likia ya basantu esweye ata masumu na ngai ekomi lokola ngola e nzambe na bomoi e yo ndolimbisaka nga mpe yo petolaka ngai ntina nini natika nzela na yo nakolanda se yo kino suka ya bomoi na nga sunga bomoi na nga yawe tambusanga na nzela ya sembo Kolo yo na papa bozali moko sala ete yo na ngai tokoma moko oh, yeah, yeah, yeah. nazala mokanda yokoma makomi na loyembo na nga bato basuwa bomo nga biloko yo nde mungwa yopesanga saveur yo osiyanga rivière papa inondinga aikoni yo moto papa pelisanga oza mai naza na pusa papa soulagenga mwana mpate surtout wa lubumbashi oh là là alors je vais directement rapide, pardon, rapidement lire euh, quelques messages ensemble na bino bandeko bootala biso tobaki kaka bafane totiaki photo boloba un mot mpona mwasi artiste pululu moi je vais lire tout, tous les textos en tout cas tous les messages je pense que na bakombo na bato akomi parce que ezalaka oh, fala mitoto bambi non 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 totala yango ensemble euh, Gédéon euh, Jordan pardon va nous aider je commence par le premier message zala sage ma belle kolobaka mingi te outi Oza mwasi artiste munene ya Congo keba na makambu oyo ozo ozo loba na ba lieu public voilà et puis bayebisi yo courage na komisi message ya courage quand même il y a Olga Ilunga qui a dit aza motema mabe kaka lokola elongi na ye wana. C'est pas moi qui a dit, c'est Olga Ilunga, ce n'est pas moi, ce n'est pas moi de moi, je suis en train de lire les messages. Sois forte madame, de la part de Raissa Ilonga. Et voilà. Deuxième maneke asali soni. Osali soni par rapport à quoi? Par rapport à mobali na kufi lundi. Bakundi ye, pardon, le 12 janvier, ça c'était d'ailleurs le jour de mon anniversaire. Bakundi ye le 12 janvier. Le 13 na 9h, rendez-vous na ba journaliste ata yo moko. Babengo manike te ndenge nini? Donc oye pena ko démarrer ba mbanda na so sali résumé ya mama matanga nde ezalaki. Yo mama veuve. Eh! Ebi kini ezokende maka balkanisation na makambo nyonso eh. Franchement, fallait ata pa pa, pa biso bangala. Ba noro babima baluba, baluba babima. Voilà. Sois forte madame de la part de Raïssa. Belange Mbala, elle, elle dit sois forte aussi, courage, Nathan, voilà. Sois sage ma belle. Elle, elle est ravissante, voilà, voilà, voilà. Je vais continuer avec des messages. Il y a Edith Alobi. Akende dimanche et pas papa Bokilo na ye. Bazozela ye po basokola ye. Donc euh, voilà. Mobala akufaki bakundi dimanche, lundi, quand même dimanche wana ozongi na ndako na yo. Oui, coutume tokoma biso kolongola coutume parce que Congo avec euh, voilà euh, avec molimo mosantu, avec makambo ya baeglise, coutume ezwaka vraiment au-dessus na biso te. Mais il y a des choses otikali quand même place yango, matanga ezalaki, ndako ezala moke, ezala monene, ya yo yo koki kos'adapter na vie te, hein? Et puis quand tu prends le temps de dire que ndako ezalaki mokie, je ne pouvais pas dormir na bafamille ya pululu avant matanga ebima, bando olala place nini? Avant corps ebima, bando olala place nini? Mais c'était pas là-bas, Kitambo, bakundi même jour. Je pense que oza na bapasteur, oza na bagrand frère, oza na bamaman veuve oyo bakoki kopesa conseil, balakisa au moins que place wana tu avais un peu déconné. Et puis ntango odéconné, ozongi na ndako na yo, tu t'attends à quoi? Belle mère aya otala yo, tata aya ota bakoko. Pourquoi ocréer rancune au moment mobali nona apasuki tate na sa mabele, même pas 45 jours, ndako eza moke? Attends, dans la vie il faut s'adapter, hein. Quand tu prends le temps de dire que non, Chico atikeli ngai eloko te, boye boye, seke ozalaki mpe na vie moko ya luxe mpe te. Alors en quoi okosous-estimer parcelle ya belle famille? Entre parenthèses, je vais continuer avec des messages. Karaba, bon, il y a beaucoup d'insultes, moi je ne veux pas insulter. Que Dieu te console, sois forte madame. Non, je ne crois pas, c'est pas sa femme. Il y a des gens qui disent même que non, tu n'es pas, tu ne veux pas avec Pululu parce que ma réaction na yo, bato mingi bazo déplorer yango. Maman Coco, avec beaucoup de respect, on ne fait pas ça mpona o tolakisa ke tolingaka yo te. Non, tosala yango mpo tolakisa ke non, on t'aime tellement que tu as nos enfants. Mpo baartiste biso toyambaka, ndeti nga personnellement yambaka baartiste comédien, ba ba partenaire na biso direct, tu vois, na chronique théâtrale. Alors eloko nyonso etouchaka bango, etouchaka, eaffectaka mpe na biso directement. Considérer bana wana parce que baza bana ya mobali na yo wana, kuta te tosengela bango pardon te, baza bana ya mobali na yo. Donc voilà, sangisa bana, c'est tout. Hélène Mayele, donc Hélène Mayele ya bina na biso, sangisa bana. Bamessage yango eza vraiment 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 ebele. Il y a des gens aussi qui ont insulté. Moi, je peux pas quand même transférer le message. Je pense que bah, bien en écran déjà, wana bomoni. Alors, madame, en quoi nalobi mabe? En quoi? Parce que ça reflète. Et ma nanga moté. Et ma na ba fan ya mibali nao. Basepeli nango te na baartiste comédien. D'ailleurs, je vais vous donner, je vais vous montrer, je vais vous faire écouter l'audio. Il y a ba, réaction baartiste comédien. Il y a un groupe moi, il y a WhatsApp, il y a ba femme artiste baosala cotisation. Je fais partie na groupe wana. Basali cotisation na koloba montant te, bakati moko. Il y a Aminata son père qui a dit ça aussi. Bakati montant moko, actrice comédienne moko na moko apesa mbongo et tout, mpo après dei baya kotala yo nde otikali na bana. Parce qu'au niveau fingi bacomédien, tu es sûr que mbongo wana eya susu? Non, bakabongo na bana 10, bakabongo na bana 10, toloba ndeni? Et puis pourquoi que comme nous bana basa comédien, beaucoup minoko ofinga ba comédien, oza mobali nosala même mosala na mais oya okomo juge, okomo finga yaya Pakalowi wana aza père de famille. Tokosamba na Pakalowi parce qu'il a dit quoi? Il a dit que madame oyo Angola babala ye te. Yo bozalaki na ndako bwando vivre en couple, mais officiellement babalaki yo te. En quoi alobaki mabe? Ntango oke kofunda ye, je pense faut ma certificat de mariage, hein? Faut pas condamner par la loi, c'est qu'il faut ma certificat de mariage. Voilà. On va suivre maintenant l'intervention de l'artiste, je pense, euh, Fatou. Fatou Kayembe. Fatou Kayembe qui a dit il peut également à réagir par rapport à ma réaction. Il y a madame, parce que hier, Fatou Kayembe, on va souligner que Azaki, euh, chef, donc, chef ten, hein, il y a artiste, il y a, il y a protocole. Donc, elle a eu à voir comment est-ce que bando bengana, ba caméraman ba filmer bano ba utaki na ba province. Il y a des artistes ba protocole ba na podium ba monaki comment est-ce que mwana mwa tozalaki wana depuis ntango alie na ye te mwana mobali na yo pourquoi motema makasi boye ata kutu babizu yango kibombanda oyo na moto aza ti na niveau okufa madame tu n'as pas seulement décidé les collègues de, de, ton, de ton mari tu as aussi dossier presse odevoir mpe bafan na ye par rapport à tes réactions. Alors, le de réagir mabe na matanga. Ça n'a pas la peine ya ko banda sous émission, surtout comme émission ande mtesali pena que non et comme émission pena na yebité. Et puis quand tu dis makambo, batikeli nga makambo, makambo batikeli makambo ne. Succès. Tu penses qu'après deux mois, so benga journaliste ba salo émission ozo sala wana. Bon ya. Bon ya surtout parce que makambo de esila lango pour la minute ko makambo déjà esili kala. Voilà. On va suivre euh, voilà, va dire Voilà. Baliaki mbongo basalaki boye mbongo yango yo moto obanda koke koleka na televizio na place na ye ntango abanda koluka groupe akokota ntango asouffrir mpo na koluka asala kombo osalelaki ye mm. ale ntango akufi nde oye kobima ngaka fiotofioto fioko fio mpo mm. owelela mbongo c'est du n'importe quoi mm. bafani na nga bato balingaka nga soki ngo pesa nga pesa nga nde na na nga boye nalia na nga mm. eh, mpo so nalali ekomi ya kowelela tozomona eza mbala liboso te eza mm. matanga liboso te buso mm. parce que oza mama ya baleki na ye voilà alors euh, c'est un peu ça vous allez comprendre que l'artiste est comédien l'artiste est comédien peut passer peine on a dossier en côté et tout on va clôturer par rapport à ces sujets je pense que maman Coco oyoki quand même réaction ya ba fan oyoki quand même réaction ya ba collègue ya mobali na yo oyoki mpe mwa moke tokolingaka toujours ba œuvre ya mobali na yo en tout cas si il faut arrêter il faut d'abord arrêter makambo nyonso te nde bamema yango na média makambo nyonso te nga nangi na rappele kaka papa sans souci atikelaka biso veuve papa yo lisala atikelaka biso veuve papa mundueri kutu atokufa récemment awa atikelaki biso veuve mais baajustement na yo na ya bango eza ndenge moko te mpo na nini bango ba bayuma soki bango mama olive ake koassiste bango te pourquoi bakomi na batakoka koloba na fallait ta petite sœur na oyo luka ata moto aloba na place na oyo na place ke yo moko vraiment madame t'as tapé à côté t'as vraiment tapé à côté on n'a pas besoin que bo continuer à kobebisa image ya baartiste et comédien na biso c'est, c'est, ça, ça nous valorise pas en fait ça valorise pas notre culture tozozela tellement ebele na part na bango que ba futilité on n'a pas besoin de ça maintenant on va clôturer avec l'affaire euh, Herman Kasongo eh hey, nzambe na bibele loba yanga ata trésor mwa mulopwe En fait, au début, je n'allais pas, je ne voulais pas en tout cas parler de cette histoire. Je n'ai pas eu à regarder euh, la vidéo en question. Nathalie quand même ba photo parce que ba photo pendant ni moi mingi par rapport à ba vidéo. Na bandeko mpe otindelaki nga ba vidéo na effacaki yango parce que je le dis en âme et conscience mon Dieu, mon Dieu m'est témoin. Namonaki importance ya kotélécharge yango te. Vous prenez le temps ya kosalir ya kodestabiliser ba couple ba artiste comédien mpo bozwa nini? opublie oui na nsima nango oganie batiki yo mpe makambo yo mpe soki oluka so makambo bozala na rancune bozala na nini tozonga na départ oyebaki ke c'était un homme marié aboya yo asalo bien te okopublie par rapport à quoi bino bobungisaka batelefone bino bobungisaka batelefone hein bino bobungisaka batelefone bobungisaka batelefone opublie après oganye nini tu penses que ntango opublie vidéo ya Herman Kasongo en tout cas je vais être euh, naza clair naza direct ntango quand tu as pris le temps de publier euh, vidéo ya Herman Kasongo efface bafilme nyonso asala na YouTube efface bafilme nyonso asala na YouTube bafilme si ezali ti elimwisi couple na longwe Canada baboteli ye mokanda azongi Kinshasa non il est toujours au Canada avec sa famille Vous pensez que basi nyonso baloka basi na bino, soki basi nyonso baloka bino, Que non, likambo moko ekwei boye pas directement bobanda kozela mwasi ni aleka ando olela soit aloba bino ke todivorce. Bozela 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 mpe esimba te. Bino bosouhaita makambo malamu mpona baartiste comédien te pourquoi? Que non, bakende poto bagigolo basi babali bango. Donc vous êtes là que pour critiquer. Oui, toko applaudir acte wana te parce que c'est un homme marié, ake kosala adultère toloba je sais pas asali infidélité à commettre adultère, voilà aza marié ake ko tricher ake kolinga ailleurs. Et likambo ya soni kutu eh. Eh, yo kanti pina ata oza na ba tatouage ti na litoyi so mobali aza mobali ya bato eh. Ata kutana ata oza top modèle. Alors bakena yo oza makangu mwasi na nga yeyo. Alors ata différence wana elobeli bino eloko te. Ta publier po toyeba elongi na yo, ta publier po tomona ke a mobali. Biso moko avant kuto publier toyeba ke a mobali. Akoki po tricher, akoki po kweyisama. Je connais un homme qui dit maman, naza mutu, nakoki po kwe. Nzambe na bibele. Avant publier parce que au publier vidéo wana na boule ke tomona ke non, tomona Herman Kasongo. A mobali azalaka mpe infidèle te. Avant publier toyebaki ke Herman azalaka mpe mutu, aza mpe infidèle, donc asalaka mpe makambo oyo okanisaki toyeba ye te wana. Parce que opublier ozwi nini? Tu n'as rien gagné. Ozwi eloko te. Kutu operdre parce que bato balinga Herman Kasongo eh, na biso. Yo mama, soit papa, ozwaki courage ya kopublier etolomo ya papa Herman Kasongo. Na expliquer au bien. On aime Herman Kasongo parce que c'est un acteur polyvalent. Tolingaka Herman Kasongo parce que na carrière na ye aumela na groupe Simba, tali bina fidélité na groupe Simba yango esali ke groupe Congo na ye asala ezala na réussite. Tolingaka Herman Kasongo parce que azaka poli na ba aîné na ye oyo akuta na musala. Tolingaka Herman Kasongo parce que lorsque bato baya na sima ne ba invitaka ye akotaka mikotisaka penza, donc yakipaka génération te, azaka bien na bato nyonso. Alors tolingaka Herman Kasongo te po azaka fidèle. Non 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 non, rectification. Pourtant toyebaki Herman Kasongo azalaki marié te, akomi marié deja tosepela ne déjà ya kala. Tu penses que ba qualité nyonso malamu wana tokokweyisa yango, tobimisaka ya mabe wana oyo obimisi ke non, askino osala etela mwana libana en dehors ya ndako na libala. Ogagner te, operdre, operdre temps, operdre téléchargement, tout ça operdre parce que nga nazwi na ngango te. Et puis bayaka ke non somme tatala ngo pio a effacer na parce que ce n'est pas intéressant. Comme nini film la vie est belle, totika yango. Ah, bon ko pesa ba comédien biso ba initiative te, bon yo mdo makangu na ye kasi hein, moi ça makangu, moi ça libanda. Entre je basa ma ba deuxième, troisième, je vous respecte. Oyebi ke oza deuxième vitesse. Zala na pona conseiller. Po ndimi no kobima o marié. Ya pe mabe te. Zala na pona conseiller papa ye na minzo frapper pe na film makasi afin que ekende ba nominer ngo ata na nini na Hollywood ba nominer film non na boye boye. Yo zala ka pona kolakisa pe mokili que non tu sors avec un artiste comédien. Quand prenez le temps d'afficher avec les artistes comédiens, oyo ba baza ba homme marié non? Parce que beaucoup bima ba victime, bo publier ba vidéo. Et puis bo misonga na ndenge bino ba ba erreur hein. Koke ko coucher mamba erreur ya koke bino moko bokenda ko linga ba artiste comédien. Erreur ezala te. Vous êtes les premiers à dire que ce sont des gigolos, voilà. Mais bino ba ko linga bango. Bino ba linga bango. Parce que tango lingi oya nani oko impressionner car 5000, 3000 à mutu, à quoi ça mis après. En tout cas, je veux applaudir na acte artiste Herman Kasongo asali. Déjà tu as devant Dieu, devant les hommes, devant l'État, devant la famille, vous avez honoré votre femme au déclaré là Maramba Bolingo devant bato nyonso. Et au moment où osali horaire, première des choses à faire, ok, malgré que osali yango na télé, voilà, nyonso na bino pe leka na télé, boya pe ba star ma mobomba pe yango ezalaka mabe, osengi ye pardon sincère devant tout le monde. Je pense que c'est tout. Toko taxer, toko baka on est clous parce que okendaki ko trébucher, non. La prochaine fois, il faut pas recommencer. Mais bandeko bino so bokomi makambo kofinga, botika na kofinga ko. Eh, botika na kofinga pardon. Oyo amoni ofinga Herman Kasongo, mobali. Oyo amoni ke nana tricha te. Bwana bo me fidèle ebele boya kotia ba commentaire lokuta wana. Oyo nana mona tricha mwasi na ye te, aya kotia commentaire ke non Herman Kasongo oza ndumba. Mwasi oyo amoni ka draga nanu artiste comme po ba ba jalousie nde esala ke non abalaka moninga le boye bokomi ko accentuer sujet yango bokoma mama kofinga ntango midi pokona ba commentaire. Koto yebi bino te hein. Quand vous prenez le temps de commenter na faux compte, eza deya tricherie, non? Parce que ozo juger motu ka tricher pa mwasi ne, omoni ozo tricher na faux compte. Nani akosa nani? Nani obanga nani? Tobanga Nzambe asala biso ko, s'il vous plaît. Tozala wana mpona kopousser. Bolobi mboka na biso makambo ezo évolue te. Biso kaka topromouvoir baartiste na biso, tobilakisa baimage na bango dans les bons, parce que bacamerounais bazala na bapage na biso, bacamerounais bazali, baéthiopien bazali, baougandais bazali, baallemand bazali et tout. Baosepela baartiste na biso. Omona artiste ba Anse Luzolo bakendaka koprester na baÉtats-Unis wana. Pourquoi communauté congolaise bakota na basali? Oui, mais baétranger mpe bazalaka. Siko bamonaka artiste wana, mwasi na ye afingaki nani boye, abetaki nani boye, asaki boye, bozela partenaire ya makasi ya koproduire ye mpona film nini? So nzonzingi te. Tochange ko, pardon. 2020, tochange comportement. Tolembi na ndeti bafilm wana, baimage wana, tolembi déjà. Et puis na bino basœur wana, message oyo, baartiste comédien nyonso, au nom de baartiste comédien nyonso, bino babasi oyo bokomi komenacer baartiste comédien, naa mpe na photo na otinda tinda, il faut envoyer, envoyer, botinda bafoto, tokomona après. Ekochange bango mpe na eloko te. Soki bosala ngo na motema mabe, ekochange bango mpe na eloko te. Mais on n'a pas besoin de voir ça. Tozala bato, tozala bacongolais, tozala na bolingo. Bolingo ezala ndenge ya solo. Moninga akweyisami, siko bokokoma kobete mabanga parce que akweyisami. Yo na okweyisama te. Ye akweyisami parce que asali infidélité. Ntango soki okweyisamaki parce que olongola ezemi, ntango soki kuna okweyisamaki parce que obomaki mbanda na yo. Combien de personnes oyo bozozwa temps ya kocritiquer, kocritiquer, kocritiquer? Bino boya bato bafaute. Combien de personnes? En tout cas, voilà mpona lelo, mayangani ya lelo. Je pense que tosuki wana. Si y a ajouté, en tout cas, je vais revenir. Si y a ajouté, je vais revenir, n'est-ce pas? Gédéon, tu es fatigué là, hein? Tolemba bango te, parce que soki kaka bobimisi ngo na 12 heures, na 15 h 30, je serai là, je serai là. Toboya na biso comme mama babese que non, Herman mpe atindi baconversation na ndenge yo moko olukaki rendez-vous na makasi, na ndenge yo moko kuta obondelaki. Toboya nyonso wana. Mais sinon te, soki omoniki bokoma olekisa mpe matina mpe niveau, baartiste bakoma mpe kotinda ye, komaka atindatinda. Mais tozolinga yango te, parce que c'est pas ce qu'on attend de nos artistes. Bana ba vie privée na bango, ya vie privée na ye. Ntango alingaki, alingaki lokola lokola na quand ya rôle mwa théâtre to alingaki yo, parce que bosa baventure bino mbale bosusu en coulisse. Mwasi oyebi, biso oyebi, eza madame Brinel. Apresenta biso ye devant bato nyonso, devant la presse, devant balibala, tout ça, tout ça. Bato babilamba na bango able wana ya maputa. Siko bosuka ata na kocritiquer bango en mal kaka, parce que bino boencourage baartiste comédien te. Bocritiquaka kaka en mal, en mal. Bomotiva bango na eloko te. Komotiver baartiste, c'est pas seulement dit que ezala mbongo et tout. Je m'excuse, ezala mbongo, non, financièrement, non, mais na baconseil mpe ke non, conseiller ye et tout. Je veux que tout film okosango boye, ba bato bayokaka bino bozalaka mpona ofinga. Émission leo namoni osaku des annonces te. Nana na kanda, Gédéon, nana na kanda. Mais namour nazalaka wana, bandeko balingaka nouvelle tendance quand même. Voilà, nadédier yango na baartiste comédien nyonso, cette émission. Nadédier yango na bato nyonso oyo bazalaka na souci ya culture congolaise, na kota théâtre ekende liboso. Émission nadédier yango na baartiste comédien nyonso oyo batika mosala oyo. Nadédier yango na baartiste comédien nyonso oyo bavivraka na niveau ya diaspora. Nadédier yango na bafan nyonso ya émission Planète des acteurs. Que Dieu vous bénisse.